Merci très chers internautes, heureux de vous savoir nombreux au travers vos postes et récepteurs avec ce nouveau numéro de l'émission Chez Fred. Cette émission qui vous permet de prendre les actualités, enfin d'enlever des rumeurs qui se disent dans les coulisses avec Monsieur le Noir, Maestro Molakis Nabango. Avec un grand plaisir, déjà je reçois votre frère, votre master, votre papa, votre coco. Donc, Achamovoto. Avec lui, on va devoir parler de beaucoup de choses de l'actualité qui domine en ce net moment. Mais avant cela, j'aimerais quand même dire un grand bonjour à Seka Kivukiva, la mère de Refred Junior, Torbo Sampete, Jocelyne Mafolo de Milan, Laure Kitemo, quoi, Rolanda Biso quelque part, et avec Laetitia Mafutaï. Une minute de silence pour mon vieux, les garages de Milan, à Otalabiso quelque part. Et puis, Diesel à London, bateau tout bas soutenir Abisso, dans le beau sanaté, les moyens le plus rapide, plus fiable. Guy Basket. Je m'en vais dire salut à mon invité. Salut à Chamovoto. Bonsoir, Botarda. Pour Batoazana Luanda Babazolanda Biso. C'est votre vieux Achamovoto, pas grande. Nakutani lisusu. Na bapeti na ngai nyonso ya Luanda awa na poto toye na mboka oyo me ngai kala te na zozonga po nga na vanda kuna me bango bakoma kovanda na bango awa makambo mpe ezokende bien botarde mpo na bandeko na ngai ya Luanda. Merci. Vraiment oyebi Achamovoto ntango oyebisi bato ke yo ofandaka no na Luanda me biso tofandaka koto. Batebele pe se poser la question ya comprendre pourquoi Achamovoto a ça la choix ya Luanda par rapport ya poto alors que na poto to yebike eza place oyo et ça la ki Achamovoto akoma na kombo ya makasi pe azwa ba circuit ya danger asala onyo so arrivera na vie na habité soki bato ba contredire nga vraiment na niveau parler ndenge ba Holanda biso Fred Kamburu a otala biso. Merci pour la question. Hein? Tout le monde va tout dans ngai. Pourquoi on préfère que le bac au vanda kana Luanda au lieu que le bac au vanda na poto place au kolela et pas makamutu ezali et pas bana no pe botama awa yongo pokolawa. Mais ngai na yebisa bino une chose sûre et certaine. Balobi et pas oyo au vanda ka pas nzamba poneli yo. Ya mwana ndimboka na yo. Luanda pona ngai lelo yo na considérer yango kutu koleka poto. Koleka même Congo démocratique oyo nga na botama. Parce que na Luanda bato ba accepta nga na niveau moko okoboya. Na se sentaka à l'aise na Luanda. Puis libota na nga evandaka na Luanda na boti bana na kati ya Luanda na ju lokola troisième nationalité. C'est-à-dire na Luanda, je suis comme je suis chez moi. Na zaneti mutu oyo azali pa na ye. Donc na Luanda soki na komi na santa penda que je suis chez moi. Donc yango na préféré ka Luanda. Luanda ezali mboka nanga. Luanda eza mboka oyo nga na pona yango. Bana nanga bazalaka kuna esengo nanga ezalaka kuna. Yango na lobaka ke na préféré ka Luanda po eza mboka nanga yi. Epai oyo boti bana. Epai oyo vandaka. Yango neni mboka nao. Luanda eza mboka nanga yi. Accueil onga na zwaka na Luanda. Eza vraiment unanime batu nyonso balinganga. Mais awa ba boudeur baza ebele. Oyeba. Ba boudeur baza ebele. Imagine toi ki nga na umela na poto 44 ans. Mais au mona mutaye na kaka 2 ans zo boudenga. Ozo comprendre. Ba vieux ana ba kosa biso. Ba vieux ana boye. Ba vieux ana bazana lokote. Mais okomona mutango ye moko pe par rapport na nga zana lokote kutu. Mais azoloba kaka pona ko sepelisa munoko. So babiloko ani yaka par rapport ya nini eza avant bosalaki ba folie boyeba ko s'organiser te ou lelo bozala pe na mwa ba regret ya babiloko mosusu ntango bato bazokoma ti na niveau ya diminuer bino. Nga sans regretter pour ce que tali ngai. Je suis vraiment un noble talanga bien. Mais mutana zo finga nga na vie na ye aotika la kusala onga na salate. Ozo comprendre. Aloba na za muto ya mayuya. O a salate. Mais na kati ya mboka soki ba businessman bazate mboka ezaka na elengi te. Un salarié, excusez-moi na sa vérité oyo bato baboyaka.
un salarié soki atushaka totya 1800 akolia mbongo wana na pasi ozomona ekoti oyo eya yoji ya mamoto salarié akoki kokende osomba yango te omoi mantonga alati yango moko eza peu près sikoyo okomona bato wana arivaka ayoka acha mon photo ngai nautaka poto je n'avais que 22 ans nauta poto omoni baphotographe ebele bana poto awa baya poto na bambongo oyo bakanga biso bafoto azoteka bafoto wana ozo comprendre tala mutu ya ndenge wana mais okomona mutu mpenza azali kopesa na mbote boye kade papa oyo mbaloba premier jour akutana nga aotala ngai awa na bageno avec beaucoup de respect mais soki tokomowumela akomotala nga na libumu ti akomotala nga na tolo ti mokonso amanke nga mais so otali vio nga aza nango oyo aza nango te ozo comprendre tolobi babien ya mokili te so na bino babien ya mokili nasala ebele mais estce nga nakoyebisa yo oyo nga nasala naoyebisa na ngai yo te eza makambo privé vie privée ya mutu comment eloko na comprendre te bakongole oyo baye bakomi kokota ti na vie privée ya bato olingo yeba nalakisa ndako na nga nalakisa fiche de paye ata mondele ye moko kolomboko oyo atikala kotuna nga likambo ya bongo te individu moko boye aye azotuna nga viacha ndako no ezalaka wapi balobika babiloko wana eyaka par rapport ntango mosusu baomona tout le temps ondire na château rouge bokomo olekisa temps ondire château rouge ekoma place moko ya bamalchance non château rouge eza bien parce que omoni lelo oyo histoire vrai ntango tozalaki ebele te tozalaki ntango mosusu omona modogo avandaka Clichy, place de Clichy. Nga, nakola na Paris 10e, banini, toujours se fréquenter, il n'y avait pas de problème. Lelo, yo soko ki pa mutu. Oya yako ya. Asa ebagi nzala na Congo. Ayeba nzala na nino. Soki bole pondu epa na ye. Pondu, je dis bien pondu, ça coûte 1 euro. Mais moi, c'est un lambi pondu. Batie Pichard. Na mpaji batie bio sosa otumba. Yoko bibozo, ma grand prêtre, liaki sosa, tamuso lelo kapona. O sepelisa ye. Au moins, na bengi. Vu mon vote, il faut mon ami à Viazaki nango. Et puis, bah, problème est obima. Et on te préfère tout coup dans un château rouge. Tu vois? Là-bas, ils ont quoi moutouté. Tout coup dans un café à château rouge. Et puis, château rouge, voilà. Et alors, à Kaimba, là, ils ont dans château rouge. Et là, bah, tu vas y barater. Château rouge, il y a des bons mengo. Il y a des Congolais, il y a des Ivoiriens, il y a des Camerounais. Ce qu'on a un château rouge. Au Simbalar. Na okota en détail, mais ils ont comme na Okaemba. Ozomona, il y a que des imbéciles, ba bitinate. Soko kelo na Bamako, et na ba ville, ba cité mo kei bo la récolté. So ken États-Unis. Ozomona. Ba ville monsieur zawana na kati kaka pembeni ya pembeni kaka ya New York. Diambe teka makana niveau 0 mbongo ekotaka na ndenga mukete. Ozo comprendre? Diambe no de créer là puis ba problème na mboko. Et créer là mutu nyonso même ba grand bato ateka diambe na ndoki. Bazaki na mboko nini et pas Pablo nani Escobar. Mais bazaki ba multimilliardaire. Wana mokili na zo solo vérité. Kope ko ngindi sa mutu zaka kami mibale. Wana batu ba eba onde na mikonzi bana kati makambo nkuyu ko et comme ça là ou prostitution. C'est le deux là. Au moins tu vas kanga ba proxénète. Au moins tu vas kanga to ya kuyu ba pesa ba pena minene po ba ebike l'incon des okota wana. Et puis na ebiso lelo juge avocat ceux qui ba kangi mutu nkuyu bazaka ne sengo ya danger ba ebike la rekota. Vous comprenez? Ba ebike mutu wana tawa c'est que avocat na biso ta peine ko ça va 20 ans. Bon, juge a 50 000. Il y a 20 ans, à libérer 50 000. Dans 50 000, on a Kabuli, Gillette, avocat, na juge. On a pas peine et qui si bon la plus place on va tabolo kwa ngote, ba juge ba zongi se na mboka na histoire na ele kana ngba bendi mkuwa. So ki ba kango na makambo papa mbaneti o hana mukandate, wana pesa bango méchant. Po ba bije ba kolia te. Ba ji ba pe na kati ya coopération. Il y a que les Congolais qui ne comprennent rien. Et ça monde à showbiz. Le monde il y a showbiz.
même na ba parquet même ba wapi vous comprenez policier so hay kangayo akuti na lar na palais na ndimita o memayo le tout ça papa wemba raison par rapport à loba qui influence à coup de influence yango sala ki batu ba yeba tout mona ba saper ba botama tout mona ba te belé ba comment ça la cop mais on dirait pe papa wemba ba comment quoi accuser à détruire Mers ça te fait déjà quoi et déjà comme on a déjà que frère non surtout ba petit non oyo yamba peut-être ba olali ça so il paraît na ba couloir ba betara ba masola bon wana eza moto ya mabe vous comprenez pas yebi loko tayebi histoire te il faut vanda moi on m'appelle le narrateur vanda nanga na kopesa histoire ya Paris na kopesa histoire ya poto vous comprenez mais yo ye obandi ko oye loko za congolais ya sika ba créer ka makambu bango moko depuis 2000 ndeto bani komona buzo ba wana ba viana ba kosa biso ba sala biso boye o metana biso basi bazalaka te vous comprenez ndeni tant on a tout ça qui belité tant vous à peu près 300-400 zaïrois siko ba petite sœur bandi kokota so petite sœur moko il y a 20 ans yi bino tout ozo wele la yi tour à tour de rôle peut-être zo benda bino grand mokua vous comprenez ça dit au moins jeune fille qui est boye mais nanu koya ya salata 2 ans te ba otonga parler chez ba ona kini vous comprenez po tango na soki osalaka mubasa kolinga yo te o ba petit balinga bongola mai na vino tango na biso soki osalaka mwasa kolinga yo te parce que mayu eza kufuta vous comprenez batu musu baye arevaka biso avanda penanga asolola penanga ndiba bakara diable azarana Jésus voilà sikoyo azomona bilamba na zolata azokanga bakombo aye na poto ayebikake nga peta na okoma ozaloko achama voto akende kotala baligal boye donc bilamba na donc moyen te atamboli akesima papa wemba isimbi te azoga boye alandi basape wa génération na bino esimbi te méchant juillet abandi kofinga o boye bakosa biso baviana basala te ngana ye mpona korecadre bango okorecadre bato asali ba 30 ans 40 ans na poto korecadre bango ndeni papa musala ebanda depuis kala ngana ya poto kala me nakuta bulo nakuta mpe bato basalaka vous comprenez yo koyebisa bato niki musala ebandi na ntango yo obandi musala wana 2017 yo 17 18 mais ya salara kala banda osala kala bino bosala te bokutika na cop yango epesaka bino basusi wana ta bomona ba fiche de paye ya 1800 ba 2000 ba 2000 on a te kenga na bino fiche de paye koleka na bino ça isango quelque part na barbe non okosa sa fiche de paye to keta au retraite vous comprenez pour gars qu'on a qui retraite so na fungo isa ko mona pesa papier à retraite na la kiso yango oza sur na l'accès et ça a biso plaisir parce que héros je sais ni ma foule de Milan à Rolanda donc na robot santé almaton mais c'est les bijoutiers international à hôtel biso quelque part El Manik voulu de Paris désolé à London merci Guy Basket un coup une flamme et ça a plaisir Allegri Yamaka ya Jacques Vite Luka Makambo JR tanga awa bakomi assurance retraité ouais. Pour ma retraité je clique c'est plus pratique voilà mon espace personnel ceux qui affichent de paie à kosalisa pour des retraites c'est pour okangayo ngana kaisaka na document sala comme musu okezana opeka nani chaka comme ngai yango na kenango retraite anticipée tu vois donc il y a pas de trucage mukana ngai sala 27 ans ya lokuta te 27 ans on maman neti château rouge ya mobebo mabatu miswa omoni ke boya na lokuta omoni ba retraite ezaka 3 kozomoni na ola ksa lelo po tokute no par hasard yo no koya kaote na préfecture ko renouveler kuna baboyi na bon yo ça français ba nini omoni tala tanga yo la mondiale contact tout retraité allocataire retraité allocataire vous comprenez ni mon nga retraite yango yo charte adresse ya place yango eza na charte CEDEX 9
ozomona votre retraite complémentaire ancien régime ARCO calculé provisoirement ozomona depuis 1er octobre 2018 na kota ki retraite amoni donc tout wana eza lokuta bapapesaka biso période moko ozalaki mannequin sikoyo mais mannequin akota ape retraite soki okoli nakoli ti ozomona te tala omoi bamoko bafutanga tala salaire na ngai yango wana est-ce que okoka ovivre na mbongo posomba bilamba lisusu nde yo linga bila bien na vie ce qui est nécessaire au moins na ke retraite na 1100 combien 1109 euros 1100 solo na zongi na Angola chaque fin du mois na bendaka 1000 euros na kolia ndeni na ko vivre ndeni na vivre trop bien et na combien de kwanja 1000 euros et ça 1100 dollars. Vous comprenez? Ça c'est pas pareil T'es estimé parce que salaire nanga yango yo. Non, salaire oyo. Yango on le bago vivre bien. Donc on prétendre que elle est bien. Et ko le bien pour na mona ka ko na Luanda bato salaire bato Luanda. Yo ti Luanda ngana ti Luanda. 700 000 kwanza. Ça vaut pas même 500 dollars Vous comprenez? Et si on a na 1000 euros qui vaut 1100 dollars. Et ça là on a combien? Donc on vivre très bien jusqu'à ma mort. Même on a poto. Aux hommes. C'est-à-dire, au moins il va toi raison. Au moins à partir de mission na yo, et qu'on changer ma camunyoso, au kobeta lisori na moi ni vie penda ke retraite anticipée na salaire boy na 5 yoloba. Pour to si saka masolo na ba ete na okuta na yo, ba papier ba tindelinga, ko tindela, eza papier sika ya sika. Enveloppe ya sika. Et tout le monde a déjà parce que ceux le quota, tout le monde a daté ça récemment. Donc il y a sika. Alors au moment que le quota est ça ya belé et pas ba congolais o ba sika ba kosaka. Au moment na l'accès ba papier. Mbala moko yoko ndimela shuba ngote parce que au moment que vie penga à quelle retraite. Soit na zone na Angola na vandi kuna chaque les 10 na kende kobenda 1100 nanga do ya mubeso. Pena kati ya Luanda na sama mbwe belé pour na kombo ya danger. Ozomona o baloba na français que j'ai un carnet d'adresse. Bilamba na nango na kola bilamba na nango na nombre de jours à vivre na ngai tikali bilamba musu na olata ngote po ko tikala ya sika. Nana bilamba ebele à tel point que place bilamba yo la izala acheter. Ozo comprendre. Donc boyo kaka makambo oyo babetaka masolo ya lokuta te lelo moni réalité obi lokuta eyaka na sincère vérité eyaka na escalier omoni le hasard okanga na château rouge omoni ngana sac yo muto me sac na mukongo bien muto me amemi sac na mukongo tito yao mais opposer la question na démontrer que déjà na que retraite anticipée avec un salaire de 1109 euros. Ce n'est pas donné à tout le monde. Tant que vous avez un bon gars Zoliate, ça dit que la retraite, ok. Nane sengo. Pour ça, ceux qui n'ont pas tamboli, bah ma solo na salaka. Ceux qui foutingate, au moins na 1000 et quelques euros nanga, et vendent. Il y a fin du mois na bendaka, na carte bleue na bendaka. Vous comprenez? Boulanda bangote. Biso nzambe apesa biso nyoso génération na biso nzambe apesa biso ti lelo toujours résister. Moi j'ai des enfants ba musu ba aux États-Unis ba musu bazali awa ba musu ba na Angola na je na ton senga ba na ngambongo mais na senga bango te je vis de mes propres moyens. Vous comprenez? Donc vraiment comprendre des places wana. Poser une question. Vraiment, à chaque moment, votre bateau va s'épender, monde déjà, preuve, oyo. Lelo, papa Wemba, Akenda, tout le monde a cerveau, Sniaros, Bakenda, King Kester, Akenda. Mais bateau, oyo, bakoki, ko défendre, qu'il tire à ça. On dirait, bazal sauté, les autres, on dirait, comme dans le monde du monde, il y a bateau, Fuba Bundaka, Baswanaka. Est-ce que Koloba Loba sap? Bino, c'est long, Bino, ça vraiment. Nous sommes robots PC bon vraiment bien. Osaka mambango na koka lubango te. Et ça la passeport mo ba petit sapeur yo so petit nanga.
mais na comprendre te ndeni bakoma guerre biso tozalaki excusez-moi Firenze ezalaki ezalaki groupe moko Firenze na kati ya Firenze wana ezalaki groupe elataka Versace na groupe elata Yuji Yamamoto vous comprenez mais so toye concert no monde tokotinaki baleki nanga batelemi kuna bato ya Versace baba otelema koto yo bato ya Yuji bozotala na kaka mais guerre eza te yao ba jeton te bani obi otaka bato ya Yuji ba otala buzo papa bazo bwaka bino nyeso ayibi bino ti abwaka bino kingani mais ayibi te bato ya Versace ayibi be groupe wa bato ya Yuji ozo comprendre makambo na guerre ya laka te bon ayibi te po tozaka pe ebele te bon mais namoni na ndenge biso tosali bakombo ntango ya eloko nini oyo bozotravaille aussi koko na nini internet ezalaka te biso toyebana parce que tu as dépensé il faut lesa bango il faut pesa bango bilamba il faut ntango bazorepete nzembo na yo il faut yo yaka ozocouvrir bango damage banini McDonald bazolia et tout so batondi baoyemba nzembo ya kitoko et puis ntango nzembo ekobima yo moko moto kosomba sedo ane ebele ntango oleka neti epa mamoniki otiki oke na kibokolo otiki oke pa Mathieu 77 otiki oke pa Maria otiki ozomona yo moko moto ozosalela publicité ya nzembo na yo biso nde tozalaki koteka baalbum oyo kombono eza na kati ozomona modoko fere asali Place Vendôme bato bazwaka mabanga na kati ya Place Vendôme bango bato asoba nzembo koleka obi na Place Vendôme babwaka 700 personnes 700 personnes et bon na 700 personnes so mutu moko asombi CD moko déjà mbongo ekoti mais ba oya lelo basombaka palaki te ata babwaki ya kosomba te 2 akoluka baproblème mutu abwaki akopesa mbongo te alingi lokola sikolika mango ekoma ofele mabanga exista banda kala mutu asamo libanga yo avandi ashama voto na pesa Kester kesa bandi kobwaka bato mabanga pour ton information idée ali yana ndeni osala expliquer bato pour que bazabi idée ngana mungala ti kesa yote na dédicace bino ngabite bwaka biso mabanga to peso mbongo a préféré mo libanga ke mo dédicace nakati apale nanga donc un vrai parisien un vrai parisien non na pela muto umeli na Paris donc ba 32 ans avant à Paris vous comprenez un vrai parisien comme on appelle et qui premier musicien ou musicien mbongo ya mabanga eza Kester Kester memeli papa te Kester mutu ayaka poto na moment ya makambo na Kester ayaka na 83 aye na 85 aye na 86 85 nde mabanga ebandi vous comprenez na nzembo ya wilo mondo mabanga ezaka na ngome ya ofele mais mabanga penake ba bwaka yo faut pe salaire ebandi na Kester nde ba papa ba yiko ya le ba moni akiti na voiture BMW ozwela ondeni non bon mabanga tous les musiciens ba yiko timba lelo koma mabanga koma kolesa ba musicien ba pasteur même ba chroniqueur ba chroniqueuse bobwaka bato po bozwa quelque chose ozomona kolo libanga ye bana obanda kala ozomona ke ye mutapesa eloko wana ba masana ngato baboya te po bazalaka Kester pasa ba émission na kina ba soki na lobi boko boya kinga mna banda mabanga mutapesa nga idée achama voto alobango ti na kopesa wana lelo komonde na bareke parce que tout le monde on dirait relation na ebeba na ba musicien mususu on dirait ba reconnaître ba valeur na hote notamment ba JB piana on dirait beaucoup na ba kombona te vraiment na pikisi o kombona ozomo JB piana c'est mon jeune frère toi na problème te ozo comprendre entourage na kaka ndeza mabe c'est tout mengane to problème te vous comprenez bon na vie pe kolingaka te soko pesi mutu na loboko ya mwasi azongiselo na loboko ya mbali ozo comprendre moi je ne regrette rien même pour na makambo ya mabanga même pour na makambo ya mbongo
ponga na bandi kosimba mbongo ebele nano wenge salamité. Vous comprenez? Ngande na pesa. Yango mpe nzamba soutenanga ti lelo nazala bien. Nazo kende mboka na bisoti. Na okende na première classe. Na voyage pe na première classe. Mais il y a des musiciens qui lelo ba voyage deuxième classe. Ya normal na sombaka. Yomo somba. Oui, na kombo na nga oyo moni soki na zubi ya lokuta. Okoko ser France combien de fois? Ba okanga yote. Lelo atango. Oko beta te, il faut se m'habiller. Ozomona. Po lelo yo contrôle ya 3 fois avant que avion. So na mayu ko reverser. Première barrière au leki, bon deuxième barrière police. Baki au moins ton maman kitaka bakiti ce passeport na sebo. Bazota mambo ebele na esko sombela ki bien na makambutu e bi make pa na bango. Donc makambo bino boyoka ba petit na biso ba yebi na bango le côté. A connaît pas demander ba yebi et le côté. Vous comprenez? Ba yaka un esprit de souffrance. Na Kinshasa école moke bima ya lokuta. Kubundela ba musicien pour alia. Kofinga batu pour na alia. Ngai moko yo. Tana zaki na wenge. Vous comprenez? Ba petwa bazalaka te. Tanga na shunga wenge, ba petwa bazalaka te. Voilà ba preuve yoka ba album wenge. Depuis kala ibungi ti séparation wenge ti na jibe to continue muto yo mona kana nga ko bakena beta Bercy 3 2 fois au mona nga na jibe acha mon vote ay na kati ya oyo mona nga na papa wembo mona nga le vieux dans tout ça il y a des vieux loups acha mon vote le vieux japonais au mona nga na po OK pas Kester na Olympia Acha mon voto, acha. Salmo mezoganga kuma mutu, moko, vrai ou faux? Voilà. Vous avez soto ke pa ya oezali pe bene akona nini, salo ezali te Bercy te oezali awanani. Zenith. Boka jibi azoganga. Ba balobaka baloba événement yango. Acha mon voto, tala makambo nazo sala. Kombo ya acha kaka. Vous comprenez? C'est que nazalaki na eloko moko boye. Oh, tu dois que monsieur ba imbanga. Papa Wemba, un jour na ebisa ye na lingo sali la nzembo. J'avais 23 ou 24 ans. Nzembo ya album a Dido Senga na ye tango na chevena. Na so sa nzembo biyote. Yonde ba bota yo. Nana tina oyemba yote poko sala ka star. Lelo se réalisa. Ozomona. Lelo na comme incontournable. Nakati ya poto que sera Wosuki ça acha mon voto c'est le parisien le mieux côté. Oui, qu'est-ce que ça veut dire? Le mieux côté ça dit muto azalaka bien mbula na mbula kombo na pe balobela ka mbula na mbula tala âge nanga lelo yo naza invité partout nazaki na Suède sur invitation na longo Suède na ye Suisse. Na autobus en Suisse il y a 3 jours. Sur invitation, il y a Big Ansumbu. Big Ansumbu, grand prêtre, producteur, jeune producteur, à Betaka formé, à Tonga Kabanda, Kudo Big Ansumbu, à Lekinangana, Tikali na ba souvenir na yo. Et à Sombega, Mobimba, Yoji, Amamoto, et Kocho Yamulaya, Yoji, Amamoto. Non, na mona ngote ngana zaki ko sombela ya mission mais aujourd'hui ba komi ko sombela nga na bato à Londres na zaki pona na Londres na komi boye ba petit na ba kuta na saki kana lati kana ti mwa bongo na bongo ba bien après très bon osabi so mamba soni boye donc za na forme te rapite na forme te alors il na bon za tozo l'accent Godard Kwanza full mikiliste. La bière de cet esprit. Ajuga baligal. Viens pour la forme. Nake pour la bière, te wana te joie. Ba, na bina forme. 4000 livres et bimi na bilamba nanga. Pour ba petit ba ebi valeur nanga. Ta on a les cas en Allemagne. Naka so yebi. Mikili se bon ba boire kakaye. Washington.
grand pays. Abi vieux. Na benga ki kaka. Abi yaka tina minika wana ke tina miniki. Abi vieux na bilamba na lata te tout ya sika sika. Toke to sombi valise atilika bilamba na mwa ya kokauka. Nakwe bisolelo naza incontournable na potonga. Ngam na sala proclamation 1 ole ba saper tout ba komi ko sepela mutu to se retrouva proclamation 2 ngam na sala ba to beta ba blouson ngam na sala ba petit tout ba confirma que oui vieux wana beaucoup la kufi fula ngenge tikala chamo votonga so na parler comme no 2 fois mokili komi ko lobela yo na loba bongo déjà achamo voto surtout biki otali ba génération ba saper ndo lobiki ba mso beta yodi ba mso tchatche ba mso ba beta ba comme des garçons oui surtout tout ça attends moi liste mon papier attends 5 meilleurs à on a Paris pour l'instant donc tout ça des derniers ngai na sina kabola ozo comprendre na kabola bata yodi bazali et tout ça kasi yango to za tena liste oyo to kozwa lokola bata yodi ba ko to na yodi ama moto papa yoyo Trésor Ngando aza pena number 1 ozo comprendre okay. Soki toke na Londres Simon Mbongo aza numéro 1 ya kuna na yoji kaka yoji ama moto wana ozo mona soki totali ba deuxième ba troisième na mona ka petit na mwa beta babenga Zemi ya Bilamba Zemi ya Bilamba abeta ka forme so toke côté ba blouson numéro 1 ya lelo ezali nani Jansi Mayas Forza Italia. Oui, elandi petit na ngai oyo auti Kinshasa na akendeki na zongi meka komoni wana stadi bato o babetaka ba blouson so lobi na nga tokena comme de garçon archevêque Mbala aza wana ozo comprendre soki tokena mushino o babuso mushkino anini fumu kimbangu Cyril Kina aza wana azo yango na ba obenga ekiri na bango l'équipe nationale sans ba petit na neti lelo aza éprouvé na tindeli mes condoléances Nikens Bayaka ezanzela batu nyonso petit na ngai mère accueilli biso tout aux ans suicide aux ans pena matanga petit na ngape abetaka forme pour Al-Qaïda ye mutu asala yango papa wemba mutu ayebisa petit yo salelanga Al-Qaïda. Oh, ils ont vraiment vrai que c'est Nikens Bayaka ne mutu aza fondateur ya Al-Qaïda. Fondé Al-Qaïda ezali papa wemba sengaka ye azala fondateur Al-Qaïda. J'étais là na ko kokosa ngote même soko bengi bato belé Al-Qaïda ezalaka ya ye donc ça eloko na ye. Bon, baba longo na Al-Qaïda basa bango équipe nationale de France c'est bien. Mais Al-Qaïda ya tikala na eko ako recruter ba saper mususu sika ba ye ko la vitesse on dirait mambo soso ya sape kaka ils sont en pifoté hein de vitesse ya makasi na ti Suisse omoni na ba photo na ba saper en Suisse na za entouré na ba saper Suisse na tête na bango Biga Nsumbu muto ayaki wana te kaka nani Hakim Prince de Lausanne. Hier na tangi yete parce que ya beta ba match international au moins de baza yena betre games ba invité ba okende Kinshasa. Oh petit pa uta ke États-Unis alobi ke biloko na yena ngona olata ngwa ate ye bi place olata ngwa mais Hakim aza vraiment un grand leader ngana mukolo je te confirme petit a umeli na makambo wana tanga na saliste ba saper na kosate azalaki ba saper nga cha saper a lokuta ta mon côté na cha pena ke ba beta ka forme na zaki na ba mbule belé na zota ne ba beta to journée ti ba petit na Bruxelles ba nani ba japonais ya lola ba beta pe yoji c'est to journée nani moka za kuna pe amukonza blouson nani ba binga ke empereur Hirohito a beta ka pe ba blouson ya bangando awa bana to na grand prêtre oya banda makamwana fa ba petit baya nokolando michuri baba to ba betaka mais ils ont de génération en génération ngana zaka na yojit mais lelo
ba papa yo ba remplaçanga valablement mais ngana comment noble les nobles acha mon voto pas grande na beta sikoyo ba costume ba cravate ba nini ba chaussures ya cher ba sentir cher c'est-à-dire il y a des sapeurs na tangelio na Suisse na kepe ko découvrir ba sapeur na Irlande kuna ba bisenga sapeur muso aza kuna danger na Italie ba na oti ko mona sapeur mo kuna le garage de Milan ba ba so beta ne tabu ma bato ba alobe kutu petit na ngai oto sa ba émission ngai nani te dimo lake yebisa via cha mo voto na zoya na oya na avion ya sia mabele taka mto ba azoya na sia mabele donc les garages to c'est là yo nenga oloba ko ya na avion sia mabele yaka ya o suksa mangwa ba mo pe ba lobi ba tiki wote ba zo là yo donc mambo zabwe côté wana pe ya Allemagne petit on a aussi na parler na yi Washington grand pays le vivier dans Paris ba ko sakana zoya c'est-à-dire les 15 oyo ekozala émission moko ekosalama na muto abanda koyemba bilamba juste après Nyakos azape mutu na biso ngo Riva Kono Riva Kono apesi mbote déjà na les 15 ba petit yo so ba saper mutu abanda koyemba bilamba après Nyakos azongeli makambo ya koyemba asali nzembo alors asali banzembo wana ako immortaliser ba saper ya kala na ya leloyo donc vous allez bien les 15 na awe pa bazombo ba bi place bazombo ezalaka tokozala biso nyonso kuna tokoyoka ye makambo nini ya sika ye nango mpona mambo ya nzembo bino nyonso bozala ba saper ya yalola ba saper ya Londres les 15 ekozala Putulu et Matamakala Matikala tous les sapeurs bozala wana ya yalola ya London ya Suisse balobi yo kasaba basila me bakoya ba oya nani Irlande balobi bakozala donc ponanga namoni ke nakozala pe pona mona ndenge événement ekosalama Riva Kono mutabanda makambo ya mabanga pe bazembo ya yimbaka yango la grifa lelo yo yoji ya mamoto yoji pe koma kobeta matango ya yimbaka basapa yoji balaka pe belete donc pona ngai vérité yango na zo yebisa yo ce que za question susu poser boto to chite tellement uti kotanga basapa tu yebi pe ke na muziki papa wemba pa beta ba yoji fort mais na robeta ba yoji wana tokomona lelo remplaçant valable na la musique on dirait tika na onji bien piana. Oui papa chéri tango papa wemba ayembaka proclamation aye koyemba place Vendôme bato bayembaka bango wana ezaki bible ya forme bo baleka wana ya lokwa bo évangile selon saint Matthieu saint Marc banini bango baleka wana papa yemba kangana ye te ay koyemba troisième oya fanki seki aodi moyimo abwaki ba sapere ya suka oya bwakaki arrêté mais mutaye ko bwaka deuxième album oyo baye koyemba bato ya forme eza papa chéri album ngona ezaka nani te nzemba ngwa yemba nini nzabonze mwa yemba wana yemba oya yemba ka acha mo voto vremi kiliste malusan bon nzembo wana ayemba ba bato babetaka forme na poto ayemba ba faute ayemba ba vrai vous comprendre après wana Riva Kono aye koyemba avant aye koyemba bilamba ba griffe nyonso tolataka lelo ya sa yembaka na 86 lelo bilamba wana tolataka donc azaki vraiment idéologue quoi ayebaki do bilamba elatama ndenge azoya azosala blo mosusu aoyamba tous les basaper baosolola na ye baopesa baide ndenge ni balingi baalbum yango ezala
Donc ekozala biso nyonso tozala kuna yo mpo kozala mpo bakoinvite mpe bato ya presse bokoya kofilme et tout tokolia tokomela toza bomoko guerre ezala te koswana mpe ezala te guerre mpe ya bilamba ekozalaka te eza tokutana toyoka ye biso mpe toyede na baide na baconseil na biso ndenge nini album ekotambola mpo album wana 100% bilele 100% bilele alors bato babeta bilele fo baloba mpe voilà la vérité en face bon toshite Acha Movoto esali batu plaisir na yebi ke batutu baza osepela batutu baza vraiment d'accord ya komona yo ndengo expliquer réalité à ça esali batu plaisir na yebi te lelo fléau moko ezoleka stop na bien loba tukubeta deuxième émission moté tukuti makamba pasteur vraiment merci vraiment na ba conseil au PC au réveiller conscience ya batupé au rappeler bango o is important na mambasa na lingaki ofanisa mwa keke staff o tout ba soutenir yo après tokosolola lisusu tokozwa temps tosolola lisusu makambo mosusu na ndenge ezalaka toujours na émission mosusu. Bon, merci beaucoup. Comme d'habitude, Ndekonabino Acha Movoto, Paille Grande, la figure emblématique de Paris, Koko ya Londres, Nazana Bino, na salle émission Kitoko, na fini mutute, na tongi mutute, na lobika ba réalité ya poto. Yango, na kobanda kopesa, ba mbote na ngai, na bato o basoutenir nga Big Ntsumbu le grand producteur masolo ezali carré tokozala ngai na yo na décembre na kati ya Luanda epai wapi kofungolisa boîte na hôtel na yo donc nakozala na yo donc na sepeli na ndenge oyambai nga na kati ya mboka Suisse ologe nga na hôtel à 5 étoiles vraiment na tio na kati ya motema na nga Big Ntsumbu oza mpe grand sapeur. Merci. Nous avons parlé de Washington, grand pays. Nayaki pana yo, na Munich, ozongi singa na valise ou na forme, na yakokauka. Donc, toko tche sou mote masiko yoke, ba jeune ya mo esprit ne tcha biso ba bimi, ba Big Ntsumbu, ba Washington, grand pays. Donc, bazo futa ba otala simate. Bazo tonga pe ba otala simate. Troisième personne à Boaki, Zali, le garage de Milan. Le garage de Milan. Balobi bilamba, ti na ba escalier bilamba kaka so zoi okepa na yo zo tambola po matana premier étage pa na ye, ozo tambola likola bilamba. Place au tia bilamba ezalaka te. Alors le garage de Milan, venant mon vote de tous les jours et de tous les temps, na yebi ke mokolo ko yawa o sepelisanga. OK. Je suis de tout cœur avec toi. Ma beau sanité, Godard Kwanza, le full mikiliste. Au Kotianga boutique, Namboka na yo, na beau sani yote. Na joie que on a pourrait kozwa 4000 livres bima pour la forme. Le grand mikiliste, le full mikiliste, Godard Kwanza, Bambote yango yona mama na bana, le boyamba kinga. La beau sanité, mon ami d'enfance, Jose Mundele. Le vieux Gaulois. Yayo Bambote yango. Côté Oyo Rivancone, ma petite spirituel. Ya ebi déjà tout ça le maréchal Rivancone, ma petite ya Luanda. Donc émission et tondi batuka ya Luanda. Donc ma petite na yo bandima yo balila yo takani bazo sepela. Donc le 15, yelanga ba saper sur la Suisse. Ba kutana na ba saper à Paris. Na bana Belgique, na bana Londres, Washington, grand pays, albi yepa kouta oyo. Saper oyo anani ya Irlande comme kiminga yepa kozala. Ça dit kozala liwa. Bon, na ko convaincre Hakim de Lausanne yepe azala. Donc kozala et c'est trop rencontre ya boye sala makamingi te mais ko salama. Parce que mutabanda koyemba bilamba après na cause azongi lisusu
na demande ya bapeti balobi Nyarkos akei, Papa Wemba akei, Kester akei, nana koyemba su bilamba. Donc yango wana Riva Koni azongeli biso na bilamba. Komba album yango 100% bilele. Soko koti te alokwa o raté place Vendôme, to raté proclamation. Faut bozala. Merci. Merci. Pour la reçu qui ça, na boîte maman Bananga, Yolande, Miss Yolande Awa, et pas aux alliés na Luanda, Bambo Tebele. Moi, nanga moi si ma fille préférée, Galilée Masaya, la top modèle, Bambo Tebele. Maggie, mon photolignon kwa tembe, Bambo Tebele. Bana ya Bunker. Avec notre patron, il y a Bunker, Didier Axel. Et on l'appelait le garçon château Cocody Coco, Claude Makese, Bunker Mobimba, Bambote. Jean-Claude Bambote Belé. Jean-Claude Massamouna, Bambote et Belé. Vraiment, merci. Affaire à suivre.